Sí. Okinakini. Sisi nakendaga. Peut-être. Nalela pe bakina fort. Nabi. Yo pe fo yo tala mambo ile kana este ya Ne kongwa. ka olobi na oyasu na zitan. Et bon, bah, konjela bino. Qui voit musika? Bah, zolo barani. Sais pas Ko sek moi. sanate. Surtout bino de bartiste, faut beta trop masola Congo. Ta la presse, masola Congo, biso to sensibiliser ka batu masola Congo, mais elle moko congolais lingi donc tant zo betele masola ta guerre, faut moi rumba, zo ko para rumba. Moi te presse. Tosongo na masolo ebola. Na sida pene balobi ke uta kuna. Obi ke lelo so balobi pena ke non guerre mondiale libandi mna boule. Eza na pays moko ta ozwa bombe nucléaire a bambela moningo zo Ce que ma comprendre. bambi ba bombe Si nucléaire, si mon kile si si. kofit. Boule ke ba bombe na bauti na mna bou. Ce que ma boue ke ba bombe wane ke bebe sa mon kile. Yango ba luka ba si solution si si mousousou. si Ah, si yango. yoka na. Ba malade mususu o malade mo ibima na Congo. Air mo eza na mpe ba test ozo comprendre. Tala. Meko tu nanga point nini. Bo ibisa nga. Médecin moi ou tari poto bo azaki contaminé ne bola abika git. Ozo mona tek ba se foutre na gueule na bino. Depuis 76 vaccin et yana ngo. Mais za bilo mo za ofelete ya. Même na maladie ko pesala ozo comprendre. Na yebi noko. Li peka pena li kako batia mosaka na ngai ngai. Wana ba pexi biso. Ba ko na biso ba sande. Na badi. Danger ba ko na biso ba dose bola tendele. Prêtre nana kayu na aura plus après. Kitoko er moko. Batia mwamba.